te na bino bayo bozwi libaku ya kolanda émission na bino am témoigne o nazaka bongo na esengo ya représenter bino yango ezali bongo un de servante na bino Merci de Lomboto oyo nazali susu na esengo ya koyamba mpona bino lelo ezali bongo Maman Marceline na représenter bino tout à l'heure invité na ngai ya mokolo ya lelo. Bonjour Maman Marceline. Bonjour maman. Maman bato baza ebele bazolanda biso de partout dans le monde. Okoki koloba nini na bato oyo nyonso to bazwi libaku ya kolanda émission na biso ya mokolo ya lelo? Oui, ya kolobeza kaka émission oyo ezali kotalisa biso ba témoignage makambo bato bayebi na kobika yango ba expérience ya bato ba expérience wana ekomema impulso na vie ya bongo ya biso tant tozolanda yango po ete mingi mpe baza na bamikakatano bazoyeba kosan sortir te makambo elati bango bazosan sortir te mais ntango ozomona moninga kotémoigne okozwa makasi koloba ete nzambe asalaka eyoko koluka nzambe wana mpo otayeba na kosalela yo afin ke solution ekota na bomoi na yo nde ntina ya bino komona biso liboso na bino po te tolobela bino na mwa ndambo oyo nzambe atie kati na biso afin que tobika biso nyonso oyo ezali loboko na nzambe. Merci Maman Marceline, toyebi ke bino nyonso to bokobika na mwa ndambo oyo Maman amemeli biso lelo lokola témoignage na ye. Mais avant tokota na kati ya témoignage ya Maman ya mokolo lelo, tokozonga na ngambo ya régie akopropose biso élément moko et après tokozonga na kati ya plateau mpona koyoka nini Maman amemeli biso mpona mokolo lelo. Régie. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Oyo bozwami na mokili mobimba. Ezali ngai pasteur Timothée Munganga. Chaîne Abino Asika, ozalaki mingi ya koyo beye. RBTV, RBTV. RBTV, la restauration des brèches télévision. Suivez-nous au www.larestauration-des-brèches.com. Dans la restauration des brèches, tozali na ba émission lokola. Am témoigne. Am témoigne ezali émission ya reconnaissance. Sika wapi bato e bamoni loboko na nzambe bayaka kotatola. Jeunesse pour Christ. La vérité de la Bible. Nous allons chercher à décortiquer les Écritures. RBA. Histoire vraie. Omituni, histoire vraie c'est quoi? C'est une émission qui parlera sur les faits réels de la vie. Donc, Oyo, ils ont concerné Bible, mais ils ont concerné témoignages non personnels. Lengo au vivre yango. RB Live. Prédication. Là, tout le monde se retrouve, j'espère. Ezali ba émission Oyo, eko édifié na yo, na libota na yo. RB Show. RB Sport. RB Musique. RB TV, la chaîne chrétienne pour la Christ nyonso. Olanda yango elongo na mosali na Nzambe. Le révérend prophète Josué qui tout la monde. Voilà, RB Musique. Ba oyo nyonso bazali na posa ya kolanda biso na ba. Intercession, délivrance, prière, prédication. 24 heures sur 24. Merci beaucoup la Régine à élément qui toko auti ko proposer biso et tout à l'heure tozo kota mbalamu na kati ya témoignage ya maman na ebike ko édifier peuple de Dieu bon comprendre nini oyo Satan abane ko sala na kati ya bana ya Nzambe et Nzambe yemo kwa iko kota lisusu na nzela ya batu wana en fait que ba dévoiler misala ya Satan pour que monde ya Nzambe esila na ko koma na batu ebele maman Marceline bat bazola na biso témoignage ya mokola lelo ezani parce que batu balandi ya am témoigne bazalaka vraiment précis à koyeba et nanzela ba témoignage na bino nde mabota ebele ezobongo la mitema et nanzela ba témoignage na bino ze et bat bazo comprendre que il y a un Dieu Nzambe moko wana kaka mutu azongisaka mutu lisusu na kati ya bomoi et maman soki okoki kokotisa biso directement na kati ya témoignage na yo balandi na biso bazolanda yo. Oui, monde lelo ekoki kolulela mingi
lesbianisme, pédophilie, moi makambo ebele po te yango nde ezomema mbongo okomi oke na société balingi yo okomi pede okende place boye baimpose yo lesbianisme donc moye ozwa mosala ozala libre eza te bato mingi komikotisa bamosusu na volonté na bango te bamosusu na volonté na bango oyo naye kolobela lelo ezali lesbianisme oyo esalaki ete nabika yango mwa moke na kati na bomoi na ngai na mikolo oyo elekaka avant ke nakoma mosali ya nzambe. Vraiment, on a boyoki maman azolobela biso lelo na oyo ebongo etali lesbianisme. Mais maman tout à l'heure tokolinga to comprendre nani ntango ozolobela biso lesbianisme to comprendre nini na kati ya eloko wana. Oui, kolobela biso lesbianisme nazosala mingi allusion na vie oyo ngai nabandaki kobika na botama na famille ya 8 garçons ngai nde nazali je dirais plutôt na botama na famille oyo eza na 7 garçons ngai nde naza 8e après bagarçon wana nabandaki kosepela mingi na bacomportement na bango elateli na bango ndenge bandaki kozalela elobeli na bango suki na bango nde bandaki kokata engamu na bandaki kolula yango me na bas age wana na bando oyeba te ke eza esprit moko boye oyo esilaki deja na kokota kati na nga bato bando lobangaka ozokola lokola mwana mobali ozokola lokola mwana mobali na baekole omona bokomi kolinga bakarine seri wana ezalaki bakarine sikoyo bino okomobenga bakopine wana ezalaki na bakarine tout ça omona baklasse supérieure eye kosollicite biso kikarine tondimi yango tokomi kozala na bango wana malgré yango ozala vraiment distante na makambo yango mais nga moko nazalaki na semence yango mais nandenge kolakisa yango te parmi baélève ndenge tozalaka wana. Maman sikoyo ntango yo bandeki kokola bongo kolula ndenge bandeko na oyo ya mibali bazalaki na kati ya famille, est ce que baparent baremarkaki eloko wana te to bagrand frère na yo bandeki kopekisa yo te ke non voilà Marceline oza mwana mwasi pourquoi oza kose comporte bandeki kotelemela yo te na comportement bandeki koaffiche bazomona yo biso ye mwana mwasi olio se comporte lokola mwana mwasi parmi bana mibali me yo luki na yo kokopie bango, est ce que babandeki kotelemela yo te na kati ya famille? Non, moto wana otelemilanga asa te bango bando ebaka ke no eza bomwana bon tusa ekoleka nango bandoko nango normal mpe série wana erenyaka vrema te. Ok maman tokota mbala moko na kati ya lisolo yango epuis ntango obandi kokola bongo oke na kati ya ekole obandi kozwa bakarine obandi koevolue ndenge nini na bakarine na wana na kati ya ekole? Ndenge nauti kolobela bino awa ete na ntango nazalaki élève na évoluaka vraiment na makambo wana te na avansaka vraiment te. Je me retirais malgré bon wana ekolukanga, je me retirais malgré semence wana ezalaki paranga, je ne veux pas ata alukinga karine parce que mes amis bazalaki na bakarine ofona kotaka na ambiance na bango je m'amusais pas comme j'étais vraiment réservé parce que na kokola nanga nazalaka kokola na solitude ya makasi na mboninga place bato baza te ngai soki bino oza na ndako ngai naza libanda soki bino oza libanda naza na ndako soki olandi ngai nake na ngai mpe na mwasi nzete moko na vandi ubien na disparaître nake place moko makelele eza te tout ça donc nazalaki vraiment ndenge wana. Balandi na biso baza vraiment na koyeba maman aparlo biso sur le lesbianisme après tolingi okotisa biso mbala moko na kati ya histoire yango ezalelaki yo ndenge nini na moment obandi mpenza kosalela yango ezalelaki yo ndenge obandaki kobika nango lolenge nini? Oui, eza semence moko soki elati yo po ebima eza vraiment passé wana ekosengaka yango na nzambe na loboko na nzambe nabandaki koévolue nde wana et surtout ntango nakomi na 6e des humanités nde sikoyo nayaki kokolisa yango na maki nayaki kokolisa yango ntango nayaki kokende campus na novembre na home kuna nazalaki na banekite na ngaka ya bana basi tout ça nabandaki koévolue vraiment bien na makambo yango. Je me disais tellement dans nos lignes de garçon, je me disais que les gens qui sont dans les garçons, na repoussé bon musique na ngai pe éviter makambo belé ba garçon ba demi ko décevoir partout ba garçon ba senté ba garçon ba sala belé na moi si donc il faut senga vraiment ba problème belé.
Et tant au salaire là qui a envoyé qui comme là aussi kobandelango en fait c'est comme une 6e des humanités et après bandi ko éviter bateau mais tant aux olo ba déjà maman aux olo ba déjà les signalistes c'est que aux ala qui peut déjà kolinga basi bazo yepa na yo bande déjà ba pratique ya ba makambango ou bien et bande ko suka yo na kolula na zulu la bona éviter bana mibali ou bien bande penda ko pratiquer ngo ndenge to zomona parce que comme il est lo vie ya bato ebele ba comme la ko préférer que bazala na bango éviter bana mibali de peur que mibali ba sente bango et maman to ye bano le bande peut ko pratiquer o bande ko zala nango o comme peut ko aborder ba fille o comme peut donc ozo ba kende na vandi et ko comme nanga 18h 19h fona ko tana na moi si nanga parce que comment qui déjà moi mobali oui nde na tu boye bisayo to mama takina o dekuna na polisa polisa nanga ya organisme. J'avais déjà la fille en Koya, Baïbaïeno, Zanaï, Tiboulane, tout ça. Parce qu'ils avaient dit, oh, mais il y a des chambres, tout le monde peut venir aller à la ligne. Et ça passait comme ça. J'ai envoyé sur tous les filles qui avaient un poste. Donc, on a eu ça, on a bien. On a eu la ligne, on a gardé, on a eu ici la ligne. La plupart peut aller résister. C'est que maman côté pena na kati ya bengo bande ko sala ngo bien ngo ba fille miso ba komé ko tima na bango bana mibali bande ko s'approcher na yo. Oui, ndenge akina walo bakana yebela ki. Vraiment maman yebela ki ngo. Vraiment maman yebela ki ngo maman neti balandi na biso vraiment bazana besoin ko yebela ngo wana et pratique na ngo maman. Ezala ki lo lenge nini bande ko pratiquer ngo ndenge bande ko vivre na ngo ndenge nini. Balandi na biso ba comprendre vie au maman bande ko mener après comme là ki ndenge nini na moment oyo zaki ko sala makambo wana et pratique nango en fait bande ko pratiquer ngo lo lenge nini. Oui, pratique nango ezaka vraiment moi difficile à expliquer en boye difficile pour na kotala ko boya tabou ma pratique nango ezaka nango ka normal oyo ezangisaka biso ezaka kaka sexe masculin le reste ezaka pratique normale kokota na détail wana suite boluka. Vraiment suite boluka maman azanda ko expliquer bino ndenge nini abande ko sala pratique wana mais maman question moko pe yelinga lisusu nde na tozo solo la boye est-ce que ebande ko sukela yo kaka bana basi pe bana mibali plutôt babande pe ko lula est-ce que bande ko yebisa yo que Marceline est-ce que que musalo zo sala les ama bien est-ce que oza mwasi kitoko est-ce que ça arrivé que mibali pe balula yo? Oui, mibali wanalula kuto belé na kobima na journée moko boye 14 personnes 15 20 tant na zozonga mo na zomituna mais qu'est-ce qui ne va pas que nazana nga tata kitoko pe malonga te mais comment 12 personnes 15 personnes balinga nga na journée et donc comment chaque jour na zonga na sala ka bilan ya batu balinga tu vois mais baye batu identité na nga ba nous allons passer parce que moko so oui mais là quand on a démarche mais dans un engagement bien en femme tout ça mais makambo na za ngona kati za varsité et arrivé là qui otendenge arrivé là ba tout ça ça ne lesbienne mais asa na mwa mobali ne mo pe pembeni so qui a qui ikuna après pas kozonga na mopanzo po azala na mobali ne pour ne pas donner cette image ya na batunyo surtout ba comprendre réellement ce que vous avez qui oui na bana vraiment ko détester ba mibali nde na zo ebisa na détester bango même na nini ko détester bango ki bali na to vivre vie moko amoureuse mais entourage na ngeza ka ba mibali ba mi ba nani tout le monde ba leka ba mibali mais que ko rapprocher bango na bolingo ezaki moi passé ezaki vraiment pas passé. Et ça là qui vraiment m'a passé pour na maman Marceline azote ya kaka yo moto za na vie ya lesbianisme te mazo lobela yo pe moto sa la ka vie ya pédophilie azo interpeller conscience na yo mwana nzambe oyo nzamba yeba kiti na nini wakelaki yo moi si mo mikoti si na kati ya misala moko boye o ezo sepelisa nzambe te zonga na raison na yo maman est-ce que yo moko bande pe ko reconnaître que musalo zo sa les âmes bien sûr et ne peut to yo kaka ki ezala ki esprit
est-ce que eza réellement ezalaka sentiment eutaka na nzoto ya motu to makanisi na ovandi ozo raisonner que bon lokola nazo vivre tina moko te nakende kovanda na bana mibali bien eza esprit moko bo ezalaka na nsima ya eloko wana nde epusaka vraiment motu asala eloko wana même si oza na besoin ya kotika mais esprit wana tellement si omesani esprit wana ezomeka kotika ote est-ce que esprit wana ebande mpe komanipule yo emema yo ti na niveau ya kokoma mpe okolisa mosala wana ti na niveau wana biso tozolobela esprit parce que lelo toyebi nzambe mais na temps wana tobandomona ngo eza esprit te tobandomona ngo ke eza vraiment normal mabe moko eza te mabe vraiment ezalaki te po tokosala makambo na biso ezokende nango bien mokili mpe ezoyeba nango vraiment te mpona na bando boya bakwaso bando ozala mwa méchant ke ayebaki nazalaka bona aoyeba ngo te ebandi ozalela biso zaka mpasi lelo te toyebaki no ezalaki esprit ezomata ezotindika mais temps wana tonamonaka eza sentiment donc ngambo nasepeli nazala nga ndenge wana nzoto ezosenga ndenge wana ezalaki bien. Et aujourd'hui vous êtes maman pasteur ozoyebisa biso nini? Oui, en tout cas lesbianisme eza eloko moko mabe. Lesbianisme wana ememaka bamari de nuit et la plupart de gens baza balesbienne baza habité na bamari de nuit puissant. Donc bamari de nuit wana bazosala ke balinga mibali te à cause ya jalousie oyo bango baza na yango. Mais peuple de Dieu comprenaka te que derrière ça il y a un homme puissant oyo azokosala ke ozala ya ye moko oyo azolinga ete ye moko avivre na yo et que mutu mosusu avivre yango kotindo na basi po ayebi ke no na basi oza na intérêt moko te ye nde azwa basemence na ye ayaka kotie epai na yo ebotela ye bambuma oyo ekosepela kobotela ye nde boye nakoyebisa bana basi ete eza mabe il faut baluka délivrance. Il faut baluka délivrance et mingi ya balesbianisme balesbien oyo bakendaka koluka délivrance kaka bana mibali moto babimaka bana mibali moto babimaka nayebi fille moko azalaki mpe lesbienne mais ye abandaka kolingana bana mibali eye esalaki alinga oyo ezalaki libane moko libane wana apesi ekado ya lino ya or nzoka na lino or wana mobali wana avanda na kati ya lino or ye alobimele na aire nyonso na moi na butu na mingi donc omona ata avandi boye azokobouge asalaka azobouge mais na convention moko boye prophète moko aye ayebisi epesanga lino wana ntango apesi ye lino wana esaliki 3 jours après amoni ke bamanifestation wana esalemi te et 3e jour prophète ayebisaka kozwa lino azwi yango amoni ke ezongi te ayi kososola bi te seke lino ezomemelanga eloko moko ya mabe mais ntango basaleli délivrance libane wana apesaki kado nde ayi kobima na nzoto na ye nde asalaki ke aboya bana mibali azalaka ye moko akoma lesbienne donc eza na baesprit ezokohabite biso baesprit humain evandi na kati na biso ezokokomande yo sala boye esprit wana etie debu ya bana mibali na kati na motu na yo nyonso mwana mobali akosala ozomona ngo kaka mabe ezomatisa okanda moko boye ntango mobali azopusa na pene na yo mpo nazalaki très colérique ata olalisi nga suki boye donc okozwa problème mabe okozwa problème tokobebana na yo otuna kaka mpo nalalisi ye suki sikoyo bana mibali banda kosala rapproche vers nga bandoloba cette fille là une appétit sexuel fou sikoyo soki olobi nanga bongo na bi mpo oyaki komeka yango omonaki nga fu wana mama tombokeli bango eyindeli bango tokotomboka mabe pourkoi bandoloba bongo parce que nazalaki bageste na nga moko ona naye kosala mingi surtout na auditoire omona nayebaka jour moboye naolanda cour boye professeur le fait mobaki azwi abambi nga crée betinga awa na elongi parce que donc soki navandi il faut nazwa maboko soki mibale te moko nakotisi na kati ya jipe oyo nakotisi awa na kati ya sang nazaka wana kobalusaka lolemu esalaka soki babilo nini sikoyo naosala wana osala prof sikoyo ntango naosala prof wana prof aremarke yango nde abeti ngai oyo ezalaki cré e bato mingi bando remarke ke nao nazalaki na biloko mona mosala personnellement nde bando kotraite ngai fille ya petit sesuf
Vraiment maman to comprendre mbala moko ki wana eza maman azobetela biso lisolo ndenge nini e bana bane ko pratiquer babiloko wana mais soko lingo kota na détail akopesa ba numéro na ye ko benga ye akozala na pona ko expliquer et puis akoaider pe na ba mabondeli et maman etango sali makambo wana nyonso qu'est-ce qui t'avait poussé à kotika ya koyamba Yesu lokolo mokonzi pe mobikisino et aujourd'hui okoma pe moko oyo azotelemela babiloko wana ndenge ezosalema na kati ya mboka na biso okolobaki poussé ya koyamba Yesu oke mwa mosika nazalaki ata poussé ya koyamba Yesu wana te nga nayaki na nga na bit mosusu na église parce que il y avait bato tout autour na biso wana babandaki koloba na nga nde nalingaka bana mibali te tout ça nde nayese bango ngai na olingaka paster bisika tobandi ovanda balobi paster nini olinga nga bina olingaka paster na bino babi paster na biso okoka ye te ngabi nakoka ye nga Jézabel nakwesa baprofete nakoka ye ekomaki neti débat moko boye siko nga nayaki parce que bango bamonaki nalinga bana basi donc naolinga sikoyo bango balingalinga mwana mobali nalina olinga paster na bango elekelaki bango bamonaki ekozala mpasi mpona bango bando kobetela paster na bango to nga mpe na milimo na ngai wana nazalaki nango nazwi bastratégie ndenge naoya okotela mpona oyo okoyisa paster yango paster toza na ye lelo epuna ngai oyo nazosalie ntango na ye lokola Jézabel nazali na bastratégie ya okotela wana bastratégie wana ngo atepa bino boya okotela moko okoka te ntango moto alenda na kati na Yesu avanda oriske oyo basoni oye na bastratégie na yo akutanisi yo ozondi nsima nalukaki vraiment bastratégie ya likolo nayelaki na kirda na kirda na osala nazoluka délivrance ta makambo na nga boye nayebi nga mondeni nakotelaki na makambo yesaki tokomi kosolola akomi koya koprie mpo na ngai tout ça mais nga nazalaki na plan nga derrière wana mpona kotalisa bato wana keno paster na bango akoyi. Donc malgré prière, mais vous avez déjà déterminé le loco yo là qui va passer. Malgré prière té, na kota ki na makamba prière té. Ozokati. Non, malgré bandenya bana ko ya ko sambela yo, mais vous avez quand même déterminé na ozoya ko sambela mutaka fraîchement mpagano. À comprendre ni. Il fallait lilobe kota, lilobe vanda, nde wana na ko ko sala makambo yo nzamba zo sepela nango. Moi je voyais que non nyoso les habillés fraîchement mpagano. Ote ngani. Nga osaba bit na ngalo makambo nango naza ngo posa esili muke nazobenda ye azoya mais akomprena kingaki oyo nazomoni azoluka lesa makambo mosusu c'est-à-dire somo mutazolela délivrance aluka délivrance na modèle wana nayebi kokotuna sikoyo ekomaki ndenge nini akoya to nini mais nzambe azalaka na plan nga azokende mpona koyisa mosali na nzambe mpona koprouve bato ke non bana mibali mpe balinga mpe bana mibali mais nzambe azali na plan na ye derrière wana mpo akoyisa ndenga akoyisa milimo ezalaki kati na ngai mpona koma lelo ezali servant de Dieu mpona moni te nzela nini nzambe akoka ozolanga lisusu mposo oyo te yanga bona nondola te olobelanga bible na olinga te oinvite nga na église na oya te siko ozolanga nakoma kosalema nzambe po nayokanga ezalaki mpasi c'était le plan de Dieu je confirme ete lelo nazali banda nakendaka lobakizanga nazonga suna makambo wana te natikalaka ndenge nabiengamaki epa na nzambe. Merci wana bolandi ezali bongo mama Marceline abeteli biso témoignage na ye ndenge nini abandaki et puis ndenge nini akendaki komeka kokwesa mosali ya nzambe mais nzambe na baplan na ye merveilleux et esali ke lelo mama Marceline akoma lelo oyo ye azali mama bana basi wana bafandi ebele bafamille bafandi ebele bazoyoka biso nde tozosolola est ce que okoki kote ya bango mwa mokie mpo ke bacomprendre misala oyo bango bazosala eza vraiment ya malamu te natiki lieu vraiment micro na biso na bato nyonso to bazolanda biso omeka mpe kosolola na bango. Oui, koyebisa bango ke misala wana eza malamu te soki matoi na bango epesameli na nzambe te ekozala pasi. Il faut nde kote ya bango na baacte mpe komema bastratégie moko eza likolo mpo bacomprendre
plus ozokende na bastratégie wana plus ozotalisa bango moke malembe ke mosala wana eza mabe. Par exemple okokende bisika bavandi okoti na ambiance na bango na be na bango wana soki bazobela basekret bomeni basekret ensemble après mosala oyo bolulango mpona nini oyebikenga mpe naza kaka mosusu ancien lesbienne donc bakosepela nango mama eza kaka ntango tozokota sikoyo na ambiance wana nde moke naye kotalisa bango mabe na yango nde nakoya koyebisa bango ke nini eza derrière baesprit oyo ezali koanime bango enfin ke bayebana kocomprendre. Mais mosala wana vraiment to nzela wana eza vraiment nzela moko mabe ezomema makambo ebele na kati na bomoi na moto. Lelo oyo kosala yango omona elo te omona ngo normal, mais plus loin omemelo problème na libala okomemelo problème na banzela mosusu oyo koluka kolanda. Et donc, ils ont vraiment mal à monter. Surtout dans les balles, il y a un problème de on cause à la canne, on a la canne autorité, on a la caca, ceux qui dégainent, donc, accrochage, on a la balles, moi, c'est qu'elle on attend le sous et que si les loups sont diminués, vraiment sincèrement, donc là, on pense pas ici. Mama ebongo ba o ba komarati na niveau ya ko bazana ba bakoli ba mama mikolo makeya bali mwasi mususu bavandi pe na kati ya ndako ba komiti na niveau ya ko adopter bana pona ba couple wana okokelo bana ba wana na lwaka ekomeli waza disminisme o ekomela vous comprendre ekomela et koti na ba domaine mususu. Il y a lesbianisme simple comme lesbianisme et il y a lesbianisme où il continue à la science. Et tant que nous avons un niveau, il y a moi si qu'on vend ça y on est continue dans le domaine de et continue déjà dans la science déjà, ils ont l'exigence pour apprécier et derrière il y a un ça makambo ils ont bénéficié. Nous avons dans la secte moko songolo derrière il y a un bénéficié mais mutu o bazui lokola moi si azoye banangote tant soit ablé. Et oyo siko aza mobali azoko primer ndayebi ke non nazo bénéficier quelque chose na kata moi si oyo étoile na yenga nazo salela yango bana na ye ngam na récupérer bango et yozo kansaka non osaka lesbianisme pamba yozo kana bana no ba récupérer na mobali ba récupérer et yo zo sepela parce que bazo pesa mbongo parce que azweli ondako parce que je sais pas ambiance ni aux ndako modèle wana. Mais maman, tu as la peine à battre tous au monde, à battre quelque part, à bénir, bango, à la tissu, bango, pe bano, batouana, pe bazano. Bazano, les gens, il y a même espèce. Now, ils ont bénir. Now, il y a combat bénir. Ce sont les gens de même espèce. Bazano, ils ont même plumage. Yo, il y a battu, bango, moi, il y a non, tout ça, batou moko. Et tant que tu as battu moko, tu as bien toujours ça. Bah, pour bénir, bango, puisque moi, il y a colis, sango, na mon pays. Tant que sango, et ça la bénéfice na bango. Biso balinga ko isa biso ba chrétien. Biso ba chrétien ko ya bango batombo la mondeni. Na modèle wana ba solani ba rendre solennel et comique non ya ki peuple de Dieu pas au monde bon comme normal tout ça y peut aller séduit par ça. Aya ko mikoti sa kwa zo ka mbongo mingi za ka mbongo. Mongo ok bon ça va on dit mais dans la société na biso mais pour comment la société na biso faut comme lesbienne ou ba lobi matin on sous na secrétaire ou lobi matin on sous na nini na et puis restaurant mon kaka ou pas na biso qui non comptable à bimakana ou les ali caissier et va travailler avec les moba bakangi bango bakuti bango bakangi les ali exigence ya société na bango il faut ça la bongo avant ba ouvrir les ali restaurant il faut pas passer dans acte après ba fondre le restaurant ba balayer tout ça et aussi que ba client na bango kota ba client ba kota na kati ya restaurant donc on a émission donc ça à deux niveaux il y a lesbianisme simple ou ils ba ignorant. Mais na bango la kati na ignorance de bango Satan zo bénéficier. Vous comprenez? Maintenant il nomme mususu asa ignorante ayebelo ni na osala. A continue la science ayebelo ni na osala et na osala ba étoile la bateau na zo bénéficier là derrière yé makambo ebele tout ça. Maman, c'est quoi on a il y a des différences mi balo pe sibiso ya ba lesbianisme wana ya moto aza ignorant na moto aza conscient. Est-ce que bango mi balé pe ba kozwa délivrance ndenge moko ya moto aza ignorant na moto aza conscient ke likam nazo sa les ama bena moto ba zuye kaka batie wana bango mi balé était comment
délivrance na bango ekozala ndenge moko to bakoluka délivrance bango mibale na lolenge moko. Délivrance eza ndenge moko te. Quelqu'un qui est ignorant yebi te ntango oyo oteyi ye azala na facilité ya kocomprendre mpe kotika mais wana oyo ayebi aboteli yango misisa nde na biso akomeli nango donc po atika eza mpasi parce que ezomemela ye ebele eza mpona intérêt na ye tellement tokomi kolula kotambola na bajipe bandako ya bien oza na place moko boye lupango na yo piscine na kati yango ezomemele mbongo mpo azala na biloko oyo ya mokili wana or biloko ya mokili wana ekomeme na kufa esuka kotalaki natika nalanda yesu biloko etikala ozomona yozala mwa difficulté po te aya koyanda yesu atika mosala na ye wana sikoyo yo moto ozokende mpa na ye il faut molimo mosantu kati na yo nda convaincre ye otya nzoto te ntango ozokende koteya ye mais olamusa molimo kati na yo molimo ateya ye molimo alobela ye molimo aconvaincre ye mpo tayeba na kochange parce que c'est kaka molimo nde akoconvaincre moto. Mais maman balobaka ke lisumu ya mokene ya monene eza te nyonso mpe ezaka lisumu. Oui ya moke ya monene eza te mais tant tozoloba ekomeli eza te ke parce que eza monene te na dimension na yango ezali par rapport ya oyo nazoloba ya baignorant eza ndenge moko te bango bakoliseli yango bakolisi yango na manière mosusu bapesi yango ampleur mosusu e bakotisi bastratégie mosusu ya sika na kati na yango. Par exemple, ya kozwa ndako ya kolukela moto jipe okomotambola mpe na mwasi yango e okointerdire ye parce eza na basi mosusu to na mibali tout ça oyekoba niveau moko ya makasi bakie mpe koadopte na bana bakie mpe koadopte na bana bovandi na bango eza kindoki tout simplement kindoki haute sorcellerie c'est ça ko bango azosala vraiment pour comprendre masolo ndenge ezalaki maman Marceline bazolanda ebele bazomituna te baquestion mama alobi pour que toyeba makambo wana surtout na kati ya badetail nini tokoki kosala ndenge nini tokoki kozwa mama Marceline na lolenge nini mpo tokota vraiment na kati ya badetail ya bamakambo wana mpo bafamille ebele mpe ekangami na kati ya bamasolo bafamille ebele bazoyeba te tokoki kotika yango ndenge nini mais balobi ke bazwi solution koyoka mama Marceline koloba mais bamituni bakoki kozwa yo ndenge nini banimero na yo mpo baretrouve bakoretrouve ndenge nini. Oui komona nga tokozwa ngai naza na nimero ya Airtel na Orange de nimero ozwa 098 70 94 84 na 084 43 76 379 kuna nakotaka vraiment na détail na mozindo sans tabou ofongolelo nyonso oyo okolinga koyoka bakestion soko okoyeba sentiment ngo ezalaki ndenge nini esukelaka ndenge nini tout ça nyonso wana okoyeba yango na kati na masolo na biso. Merci beaucoup maman Marceline bo hésiter te kobenga maman azawana pona kosunga yo moto okutani na libako peut-être témoignage oyo esimbi motema na yo ba numéro ya maman Marceline yango wana kozanga te na kobenga bazawana pona kosunga na masolo nyonso to eza nango ezalaki bongo émission na bino en témoigne oyo ngai ambassadeur na bino Percy Domboto et na présentaki bino et soko moni ba image oyo ya kitoko e komiti na bandako na bino et toloba bongo merci na grande technique, il y a la restauration de brèches, il y a caméra, tous avons na frère Jospin Diongue, la réalisation, tous avons na frère Bliné Kaoya, tous avons bon na le berger Rem Siwane Bazali et Bato Basunga Kibiso pour na bon na image Oya Kitoko. Et je dirais aussi un grand merci comme ça à toute ma famille, hein, famille Lomboto. Et là, j'avoue mon père chéri, papa Jean-Pierre Lomboto, na moni maman Brigitte Mikoka, voilà Bazali. Et joyeux anniversaire comme ça à Maître Chouara. Maître Nefi Matata et j'ai dit aussi joyeux anniversaire à ma maman chérie Gisèle Makesi. Merci vraiment tout comme Nasuka et émission Nabiso, tu recoutes un bongo na numéro Yassima. Bye.